Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Elle va prendre la chambre pour nous dire boyo kanate. Boyo kanate te jour. Les que tu as là des na wa biso bakabonyoso. Ngai bakamba chambre te. Yo kate o bilobela. Oui, bakanga biso na chambre ezaki façon to solo là parce que to solo la ka. Te jour anate. To solo la ka. Les kaka. Est-ce que qui t'a dit que to solo la te pas to zaki abiso mibale? Ma copine. Elle peut se faire la lambata. Oh, na lambata. Naza kutu na matanga. Alingine sous tête ko forcé. Ya solo mais qui camarade peut ba forcer en te. Qui camarade peut ba forcer en te. Ba forcer te même yo. Ndeto ça ni na mesa et tout anaka. Banzungu pe et tout anaka. Hein, c'est normal. Moi, kozanga koyoka nezalaki entre nous, quand ndenge ezalaka en famille, mais tobongisa na biso en famille. Faites ça, si vous avez invité là, il y a ma campagne, ma karaoké, moi ça qui a photo de l'école, mais pourquoi absence à Belinda, on a fait son auto de calamita. Donc, il faut qu'on azala. Réponds-moi, non, bato bazolanda ngai. Na quoi bisa bino ke dina na simasio. Tu dis ça non non. Dina na simasio. Tant nga fête anniversaire na ye. Nga pe nazalaki na ba fête na nga mususu. Oui. Petani. Na na fête libala. Yana. Ya moi na père camarade nanga honorable Nelly Mwinga. Oui. Na kenda ki je vous dis la vérité. J'ai des photos, on a la c'était mais oui, nazala t'es un problème. Nga nazala si on a une et pour la rappeler, moi ma message me suis pesate. Un casse. Ezala lango. Bon numéro pe na bando ça ya liboso ya ngote na ça la sikoyo. Président a changé tant pas fréquenter ba président ba groupe msusu. Ba kotsa ke maele mabe makasi. Po balinga ki shit na meya comprena été. Devos. Tu peux changer comportement na ezaka yemoko so zana ozano bien zano kabi pour mutu akwa episa le ngaba ina 2009 yo kota kina nini nga kota na 2007 na fin en 2007. OK na fin 2007 na bino kota banani ba Teresa ba mama Deborah ba Caroline Bibi Chance Melina Makuba Kuba. Moi, aimé Charlène aussi. Moulopo. En tout cas, na kuta bango. C'était bien, bayamba bien. Oui, bayamba inga bien. Moi, ni nezanga raté. Mutanyo kola inga zaka Teresa. Oh, Teresa, changer que toi, Teresa. Dinana ye. Dinana za sinak de avanga. Est-ce que que dinana za ki avanga? Yo bina avant. Non, oui, mais dinana za ki avanga. Na sinak. Matadi. Ezala matadi ezala dinana bana tourner avanga. Ça ne dérange pas comment j'ai vraiment musique mon niveau vous êtes très proche puis avec une émission Belinda Zap vous avez vous avez moi distance on ne suis pas naïe bon distance wana et boy na ngote ke oto soki ndenge ninga naza ba makam nanga nazo sala dinana pe akoma moi occupé na ndenge na etala distance toza place nga naza na place dina naza na beta libako avant quoi à l'âge de 16 ans j'étais en grossesse mobali papa mwananga il m'a drogué a droganga a droganga a violenga mais eza ayebaka ezaki ye moko te parce que cousine nanga moi ayebaki ya yasiko soni wana ayebisa abengi alobi yo oyo kanga na nyokwa mapona yo ngai na latisa bino na leisa bino mwana ozo finga boyanga to mwana mutu mususu mama tikala ko tshali suma kolone na katanda kwa grande sœur nanga famille ezalaki parce que nga penza même tata mwasi nanga propre mutaluka bomanga ouais tata mwasi nanga propre mutaluka bomanga même na poison boy mais si barakati Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, Navisoya Congo Liziba TV, voilà, il y a Kevin et Pandale Ketchou.
autrement dit le jeune producteur. Merci à maman tout au Bolandaka, émission Nabiso Kati, au Botal Rabiso partout le monde entier, Bolinga vraiment là, mais la bino bastar à Mine Yamboka Oyo, Yambo Tenga, les Ketchou, n'a pas dit 2 mois avec au tournete, mais n'a zongé le sous Nanga, mais c'est que bino Toya, n'a pas tout Toya, n'a pas possible, n'a pas toujours n'a 4 à 4 Nabiso ya. Congo Liziba TV pe n'émission Nabiso Kati oh vraiment et Vani Saraba qui va baser le rôle à FIFA roi champion de ligue mon bébé belé baser avec que maman va kotal émission oh ba qui font les TV to mon na Kati de nion sota la rango ayo rango pour essayer de sakaye pe na pesi mbote na maman ko ya mbongo belé babi ya Gisèle Tati évoqué bana ressemblance ressemblance la ramabe nous comme ya Gisèle Okoka Gisèle Tati maman Versace na pesio mbota bi héros à London héros au côté livre Sterling au côté ma mignon c'est vraiment pe na bosente wili musheni et tout le monde na pesio mbota ngona benga lumière azoko éclairer toujours ya wili musheni et tout le monde pe na moni na musika wala bi agence ezambe moko transfert d'argent na moni papa pour le fiki pour FBT misalande au moni ndeti bo lo na yote Fred c'est comme na agence à papa Paul Fred mamunyo sowana papa Paul fiki pour FBT misalande bientôt bozo ba publicité ndo leka ana kati ya Congo Liziba TV pe na moni vena ngasi ya Mulex Aigle Noir na peso bambo te discover tout bolinga Kevin kwanda le ketchup c'est pranga da chichi bola na peso mbote chibola skipe ba mama tu ya mona te batasika bazana pour ça ko ta liste bo kota ezabia nazanaye nazarana no fan naye na linga musala naye asepi sanga ba français naye ba sira na ba français le romo lingala romo indépendant na français mi ba français ngo obalobaka na ke ba romona Belinda ba mama tu ya mona te ba linga ye c'est ma première fois na ya mbina émission na biso kati pia li kanaka ta plateau na biso ya Congo Liziba TV bi kitcho ba banga ngo forme ezala ngo kiti normal to sala ram sala ndenge to misan ko sala l'autre yeba via Belinda yeba nani Belinda yeba yo vraiment moi mite mokio to sala na kati ya Congo Liziba TV o ko expliquer biso na weba yebi ona ba yebite ba découvrir ana émission na biso kati. Bonjour, bonsoir Belinda. Bonjour Yaya. Bonjour na bino nyoso bolanda ngai bolanda biso Congo Liziba TV nde yango yo. Merci parce que na koti mbali boso donc nazane sengo babinda ko yamba bapa ezanda ko epambola mara donc na singi vraiment na nzambe apambola chaîne na yo amen et kende liboso parce que nazama mwana nzambe na musala nzambe ta on a koti c'est que pambola amen merci beaucoup le roi za mwana nzambe nous sommes dans toujours na prière et pour c'est ça surtout ba maman de balinga émission na to papa batala mais ba maman vraiment ba fou caméra pour ngai ba sambela pour évoluer toujours moi prière pour tout ba surtout prière ba maman les arabiens makasi pambola biso merci éternel Dieu to pesio merci to commission parce que vous allez nzambe elonga na biso soki to pasoli na kati na biso to komona esika pe mai utakate ezali ka grâce na yo pe mawane utaipa na yo papa yango tozana droit ko remercier yo tikete ebandeli na suka ozala biso lokola alpha pe omega nyoso amoini satana ezala musika na biso na kombo na Yesu Masia makila na ekoka na kopetola biso elongo na esika oyambi biso nyoso na biso epetola mana makila na yo Seigneur na sengi Saint Esprit na yo ezala guide na makamu nyoso tokosala na masolo na biso oyo ekobima ya mabe na minoko na biso oyo ekotutisa mabaku nzambe tia na mitema ya bato wana balimbisa biso me ya malamu ekobima nzambe bakisa mafuta likolo nango na kombo na Yesu Masia amen amen nabi ke c'est ici Dani Senda Chris Kenene oyo bakotala biso siko na Congo Liziba kati ça va akasi kati samo bo talango. Oui, bien sûr. Natala, en tout cas, Natala, yo. C'est. Voilà, quand tu as vu na yo bouillé, na bando tala vraiment ba émission na yo. Na sepela nango. Maman un garçon moko bien, garçon gentil, mais elo moko ka matumboli. Bango banga tokole. Moi je vais banga banga plateau on va to yoga na raté, to bandi ma biso ka to bandi. Belinda kati ba to tala biso plus to linga sans polémique.
Olinga robetela nga masolo na bato baotala bayeba nde Belinda. Bayeba nanu Belinda eza kombo ya yo babotela. Merci beaucoup. Kombo na ngai Bibiche Tuta Mapamboli. Kombo babotela ngai yango wana ezali Bibiche te Bibiche nde na bakisa parce que ezali Kabibi. Kabibi naza Mulendu. Au Congo. Babenga yango Ituri. OK. Donc naza mwana Ituri. C'est bon, pardon, tu veux dire ce qu'on a sur Kabibi. Biso bon mwana Kabibi. Oui, Kabibi azali pasa. Oh. Kabibi azali pasa. Maman biso abota 6 fois. Donc 3 fois, donc botami 6. Mapasa. Mapasa ya liboso bazalaki mibali biso tobotami basi na simalanga mwasi mobali. Malheureusement des ambassades makambo na ye bango nyonso bakenda na tikalanga moko. Oui. Na tikalanga moko. Là je dis merci à ma mère wa bundana pona ngana zala parce que mukolo na botamaki baluka baboma biso na ngana mama na do biso bana na mama mais nzambe a permis. Kabibi pardon, tout le moment moké. Kabibi oboti bino 3 mapasa, 2 fois. C'était comment la vie à Kabibi tout on a assez vraiment vie. Kabibi abundisa mingi na bomwana nae. Kabibi za mwana boti na kalibala papa na maman. Oui. Vie na biso zakinde. Vie na biso zalaki vraiment bien parce que papa zali na mwana bomwana nae. Azali ça la place à bien. Azali na makoki nae. Mais après ayaki koko ma chef ya mboka. Na bunya so l'équipe bunya bao baza bato akuna en tout cas je pense que bazo yeba nga na botami na bunya mais na kati ya zamba moko tango mama zo ki hôpital nde to botami na nde mama langa bola moko salaka tango alongwe ki kwiti parce que ma mère c'est de Bandundu tango alongwa ki kwiti bakenda na libala na ye na nzela alonaka mwa bola moko yango nde sungaka biso ke lelonga bozo mona nga envie mama langa pe aza envie. Vous avez une bonne il y a des beaux sauves à voter. Il y a un balai. Mais tu as une vie. Oui, maman bota déjà bana mususu liboso mais biso sikoto eko botama. Maman boti bana liboso moi si mubali moi mibali bango nyusu bakufi. Ah boti bakufi. Non, après quelques jours. OK. Bango mibale bakufi. C'était il y a mibale ezali bon. Na yebite en tout cas. Abetali solo te parce que akomaki mawa vine koma mawa onga nazoyeba. Elle était pas heureuse. Azala liso heureuse parce que moi qui bondoki moni moi si moko ya mboka kana loba ya mboka ya famille pezalaki. OK. En tout cas la famille ezalaki parce que nga penza même tata moi si nanga propre mutaluka bomanga. Oh. Ouais. Ouais. Tata moi si nanga propre mutaluka bomanga. Même na poison boy mais si barakati a babwaki donc nyonso babando sala Kabibi donc vous allez na mboka ngata mo biso to botami li pasa nanga kufaki après 2 semaines akufaki azoka ka bien te mwana kolela bakine l'hôpital mwana kufi ngana tikala mama eko bota pe na sima lisusu mwasi mobali bango mibale bakufi. Oh. Ayo bota su moko na sima to bando benga ye bapesa ye kombo ya Mobutu. Donc mukombo mobimba penza ya Mobutu. Ye pa ye kokufa atiki biso do natika lokwa mwana suka. Donc voilà. C'est ça Kabibi aza mwana mboka do mwana ya Ituri. Ituri Kabibi otkali yo moko na mboka. Oui, tokoli, tozokola, tozotanga. Non, bango nyonso te, nazana ba grande sœur bazali boso, ba grand frère bazali boso. OK. Wana ezaka ona obetelo ba o bakufaki na o bazali boso na ngai. Toza pe na mwana liboso ya mama, do mwana liboso pe akufaka. OK. Donc maman perda tobota ma 12. Mais na 12 wana en tout cas, nzamba zaka lokumpoza posa na e. Kenda dans la minute tout tika la 5. Oui, Kabibi, c'était comme beaucoup pour les bien makasi. Bien makasi. Kabibi ba noli ya fufute.
ye vine ezali kambala domadesu andolia vraiment na bandolia te mais même lelo naliaka vraiment te fufu surtout nalia vraiment te mais nzamba pesanga nzoto bien donc c'est ça kabibi abibi na bandokunda makasi molimo eza kolanda kaka en tout cas tina okola tina komi na ba âge moko ba 13 ans nazali na bitumba biso na blui na obeta na kobeta yo nazali na système moko nazalaki kobunda nazali so na bundi na beti yo il faut na beta yo mpona luka sikoke na beti yo so oza mwa mobali nalali so na se na so place toza eza zelu na zui zelu ofungo munoko na lesi yo zelu wasiko na beti pelouse na lesi yo pelouse so oza mwa mwasi faut na za zelu na bwa kilo na en tout cas excuse moi na kati ya nzoto na biso ya basi na bwa kele zelu be na bwa kele matiti kunale na beti yo école mobimba bando banganga sikoyo elo moto ozalaki papa biso azali tellement matata yeso meki donc nga na kolela te je suis la fille unique de mon père nga andobe nga bantaba na nga bangulu na nga nyoso na ngai donc nde naza botina komi na ajuna papa na nga gangela nga te tia kotina sa mabele mama na nga ata mbata na zwa te mais naza mwana bando yoka naza otala mama biso na miso so na ngina ke sika so na mwa cheboy c'est ka boy so na moni nazokena banyinga na tali longine anormal c'est que nakokena nga donc na bando utiliser to bando tala na mama boy ti lelo alors mama biso aza même bana nga so bazo lobisa nga ayibisa bango mwana nga lobisa nga te mwana nga pesa nga pasité siko so bo lobise bo ayoka kakanda osakana te donc na longwe na mboka na biso kuna na bunya na longwe na âge à 14 ans na esiko na mboka mama na biso parce que maman zala elle soit heureuse te na libala na e à cause bon ba papa rande zalaka moi libanda trop azali sous na kimia te akoma luka kima pona na normal papa kokai kotika eta kende surtout ka bando kimalanga alinga tika ba musu batika laki en tout cas papa elinge simba te to azalaki obligé ya kokima tango akimi nde toye na ye toye na ki na bandundu na kikwiti donc bisika ta on a olongwa mwa kikwiti bo président Caleb pe adodi ngai wana oza âge te wana nazali na mwa muke nazali nazali 14 ans nake na bandundu na vandi na kikwiti en tout cas na benga ngo mingi mboka na biso po na linga mboka na biso bisika na vanda bisika na zala na linga ngo mingi c'est un mot temps au cola oui na juta au cola mais retombé c'était comment on a évoqué papa tkina bandeko ezaki ndenge ni vague bon ezalaki ne bandeli ezalaki mwa pasi ezalaki facilité même pour ngai parce que obimi na vie moko bozalaki ki basalela ko nyonso mais nakomaki na kikwiti nakutani na famille de ya mama nanga nakolo ba grande sœur nanga moko de mwana ya mama kulutu na ngai oya mekako kunyokola nga mwa mingi siko une fille o bandaki ko bondela basalela ke nyonso siko na bandido ba bande chicote ya rolia ezate mama biso tango atiki nga na maboko ya grande sœur wana ya kendaki mboka na bango o babengi kianga donc mboka bambala nga na tikalaki avant kende quand même atikela inga nyonso po ayebi kolia na ngai yebi nde nazalaka endeka koluka vi te akendaki kokunda baparane parce que baparane bakufaki bango nyonso akeka nde ezalaka mo matanga na mboka nga na tikala epai ya nanga nde place na bandaki calvaire a vie nanga na nyokwama koleka na yo na ndimi te yo likinga donc grande sœur nga na anyokolanga impossible asanga na ye na bana na ye na sala abui na passa ba moment très difficile na koma mituna parce que à l'époque tant que tozali na mboka na biso bata mboka na biso kuna toza mingi toza mwindu to bata mwindu siko mama biso azali pembe métis penza pembe makasi même suki na ye suki ya ba métis wana siko
babando benga ye mami wata donc na monoko mboka kilima so azoleka azalaki mbinga ayi mbinga kitoko mulai siko azali na mwa démarche ne moko boye mwasi mwa lolendo kwa so aolekaka babelelaka ye mami wata siko ntango nazongi na mama ye nanga kinga kei aumeli combien de temps asala à l'époque en tout cas na weba lisute mais so na koloba eza so muke ekozala ba 8 mois à 9 mois aumela muke na bandi souffrance na bi c'est que maman langa za ndoki ya solo nakoma ko penser na koma okanisa ngo parce que imagine toi na osala 2 jours 3 jours na olala nzala na olia te parce que babiloko ebele nga nakuta nango kuna babilo mona yeba te mbinzo na yebi yango te biso kuna tokimaka yango pondu na biso kuna bachaka misuni bachaka pe misuni mbisi misuni pe ba makola ngombe penza bakatikati batie na pondu siko pondu akuna eza samungwa bachaka mamogo mukubi je pense que ba olandanga ba ebe mukubi wana eza solo moko boye c'est le solo ngo eza nango bien siko batie mbuma wana na kati moko mafuta mukie pondu moko fufu moko na kwenda okuta kuna fufu ngo babenga eza fufu ponda ngwana eza mwindu mais eza solo kitoko sikonga biloko fufu d'abord na lia kati bapesa biloko nanga biloko nanga eza na ngolo malonga te biscuit kaka céréales eza biscuit moko na moi pe zongi e par léger mama va kenda tikela nga 4 cartons pa ebike so na lega moko kaka na milima c'est ça ma vie ti lobby komi tungisa note na nanga normal basi c'est le biscuit balia bangomona bana bakoteli balia yango miliki bazwa basalo bilamba nanga mema olata nazangi na bilamba olata bazwi bilamba bango nyoso bazwi bilamba osenga bu bakumugangilo basala bu bakumoloba une fois mais bon je m'excuse ça passé même mon bal la grande sœur nanga aluka violenga na sa grande sœur nanga tomboka abenganga ndoki oye ko boma libala na ngado bi minga na za wapi na ebi une fois na tumbaka même ndaku na tumbanda kupani na zaina posa musuni baka nakata kaka musuni po to zaina ndaku mobo je crois bato bavandi kuna bazo comprendre to za so bolamba ngombe do to lamba ngombe mobimba bobuma pe ngombe mobimba bokolo ngwa pete bilwa kati o isali bozo itango zaina payote moko ya munene basalaki eza ba chambre na kati bandeko na mibali pe balala na kati siko nazali na posa ya musuni wana ta na uti classe na sala bilo na ngayo ya manzanza mama aboyo pesanga siko na omona ngo yango wana kuna na bi abo balinga bapesanga te mama kangelinga porte abimi na ye ake na mboka moboye to banoki so ba kasenye so kasenye boye to so ba makaya bo mama ke na bi abo ake ça va na bizana yo qui s'est passé na kena ju pétrole na sopi na tumbinda wana kabibi na tumbinda ta na tumbinda ku ngamo pe na monike ndako eziki bilamba eziki na kati biloko eziki na kati biloko bandeko nanga ngamo siko après avoir ko sala ngona mo na sali mabe na kesiko clôture na biso lupangu et lupangu est tellement munene clôture siko na ke bakata ki ba fleur na ke kana ba fleur na zu ba fleur na mizipi na ba 18h wana na batani ko papa tangwaye mama ye aza pe mama ebika ke na sakana ouais tout ça na nukuna nazana moi muke j'avais encore 8 ans tangwaye papa ye ba ebisie ngana tumbinda batuni azape o banda sala ki yango aomona na tinzo ngana oyoka papa nana ngaka na clôture na oyoka ba onyoso papa vandi bute koti ayebisi alobi tika ayebisi mama tika makambo zo sala lukelanga mwana ngai ba lukelanga wapi na batama donc banda na loba 18h wana ti ata ba 21h motema nazaka wana soki tiko papa penza nyingisi mboka mobimba babi soki mwana nanga monani te na oboma bino moko siko tout le monde mboka mobimba yoki luka mwana mais mwana zane wana
donc nazana moi qui tétitesse moko boye moi qui nga moko boye moi lolendo nanga ki ya bukibo mwana quoi sikuna tena bi mama ye kubwaka nga koto na ite sike mama langa pe ande batu bando benge mami wata azandoki aina nga apo babomanga sikuna kima na okima wapi okinde wapi na yebi eloko te na yebi nzela mai na mai ya komela so na zui batomboki na ndako nazwa bidon na kitoka mai je musu na bibon na landi bana mona ke na kitoka mai papa ngombo eza na mboka wana na bidon na mai na okokata matati na maboko pamba na okoko matati tala moi ce soit la uti mboka te bo respecter ko na okoko matana bidon 5 litres te ti mwana mwasi moka ya venia na tisi yango ti na ngomba ayepe azwelinga sikoyo asimbinga tuzo matana ya zotindika malema na lamba na koma na ndako na beli mais nyonso ana ya nange bando sa jour musu na monique 3e jour nzaleleki na lupangu ka ya grande sœur tozalaki na babenga citron na ke na olenga na okoka sute siko na okoka pe mekominga mukuse na bomwana na lati siko susi kenanda kula biso papa biso za yaka na mbungu na basaki so ina nga sopi yango boye na basaki wana na tana binga na komo souffrir na ozanga eloko olia oza mama na kozonga wapi na ozonga nzela ni poko toyaki na avion sikunga na ozwa moyen nini mpona zonga te pa papa nanga wana boyebi ke ba téléphone ezalaki te il faut peut-être koluka phone et puis phone yango comme pas il faut retina peut-être beaucoup kutana 3-4 jours après nde boko solo nake na buki na sauter na buka citron nanga ta na buka citron na citron na mabele pona na makasi te naza déjà fatigué citron bon c'est tomate papa na zo citron na eza pe na mai ya malonga te na buki mibale na mufiniku na wana siko na odonke ya aza na moi jardin na e na odonke na ofini yango na mufiniku na zo siko fufu na bango wana kaka ya mwindi wana pona na shwate na kati ndamu kaka na yesiko na fandi ya kobatama na zo tchana bandolia na zuna pilipili na mungwa Elia marana citron pe papa Elia maraté Elia maraté pour te dire que sauce blanche na che na meli ta na meli na oki tezo kita na zo yoka na oka pasi na onde zo kita tina na kati nanga mama moko nzambe pe alala te mama mwana neto bando tanga naye mama ne ayokota tali yabi oni na okoka siko na ina lobaka bo mama miso ezokita abengi cancer nanga makamni na bano mukolo yaki na mama na oleli okati bilamba bino boyebi ke manani mama leki no akufa biso nyonso quartier mobimbawa totonda na lupango eza lokwa feti kaka yende muto osala boye mama na zwi mufini kwa na bwaki yango ayebise talinga te soko zwaye wana deja ya nanga tutu bebana pona nini parce que mobali na ye na butu akoma koluka kosimbanga na nzoto andimaka te tosali siko échange na mwana bangwa liboso alali ya liboso siko ya mwasi alali place nga na lala nga alali place alala na butu pe ayaka ndinga salaka mama ya écran ça azala ite asimbaka boye mwana récupéra loboko ya papa mama ya solo oh te nazoluka Gillette na mbeto biso tolala alors ezaki bongo ntango ayebisi grande sœur atomboki alobi kindoki na nga nalesi mwana na ye tout ça azondimaka te non atikala ondimanga ata mokolo moko atikala ondimanga mokolo moko te na supporta nyonso wana et après kolia wana mama nazwi nga amemi ngai epa na ye atuni ngai olia nini oliaka nini dizo na explike ake alukeli ngai asumi ngai verre à loso alambeli nga nayeba ti so makaya bukaka asukoli kaka tokisi yango sali mwa sauce apesi nga nalia loka moyibi omona film ya nigérien nde bomonaka moto asali mikolo alie te nga mpe ekomelanga na bandoli ya ntango nafandi esanga siko pongi nalali
ntango nalamuki mama nayebisenga bi kolia lisupu na te yaka koliaka awa mama nasiko akotisanga na ndako na ye nayaka kolia epa na ye malgré tout grande sœur na ngai elobela ye eloko te siko emoso eza na poko akendaki epa mama nomona bakangi porte nalala ata libanda na ata ba 4 fois so nakuti bakangi porte na beti porte babo eza nango 20h te ntango so mpe ba 19h 18h mais nazwa kaka nakangi kaka misu nalali wana libanda ti ntongo jour mosusu mpenza mobali na abimi atalinga bitandoki oyo aleki nga ke libanda se soulage kozonga tikinga wana donc c'était ça c'est la vie. Et retour à maman nzambe alala te e baye kokuta mama azofinga nga ya kosakana te. Maman na yakuta ke baofinga bazofinga nga donc ya kosakana te je vous dis kofinga penza ke yo mutabota mbwa mutabokoli kofinga ya kosakana te. Et alors mama koti na ndako abele mama vanda libanda biso pe toyebi te ke mama si aye afandi libanda siko mobali neka ndenga obima akende ko se soulager amoni mama ouais Jackie mama zawa boye yaya siko soni wana ayebisa abengi alobi yo oyo kanga na nyokwa mapona yo ngai nalatisa bino naleisa bino mwana ozo finga boyanga to mwana mutu mususu mama tikala kocha lisu makolone na kati ndako ya grande sœur na ngata abina tika bino mapangu na ngami bali botikali boteki elobeli bino eloko te naza mama na ye na bosani yango lelo parce que na ndako no les mêmes jours lobi na ona tongo nango mama bandi lukandango mama ekozwa ndako moko eza ka chambre salon tolongo etoke kota na ndako na mama yana biso na lakelanga ba maloba mabe et puis soazo makam nyosa bandolo ba ponanga esalema ah ouais bando salema nyosa bando do etikala ipenza ke azuyo abwaki soki wapi mais c'est la vie ngana sepela na ngabongo mutanyo kolanga sa ngabie moko otango nzamba tombolanga onzima ko donc c'est ça ba vie makambo ele karebele wana déjà ils avaient vu à bibi wana na longwa de kabibi wana ndo mona kabibi ezola kisalonga ka mwasi alors tana ko nazo poussa na comprendre kabibi ka mwasi na linga ngoto siko na changer ki onde koma bibi après toujours aux anamboka na okutana sona papa avec combien de temps famille na non na tikala okutana sona papa te si papa kufi na 2007 kabwaka na mboka kakuna wala ngala zana kikwiti papa tikala rata abandeko na msoso omona na kabeso te tomona na isuti tile kana téléphone le toye komona na nde tango papa kufi babenginga na santaka yango na santaka yango na otambola nango vraiment omona ke natambola na likamoko après combien de temps depuis eumela kitaka muta kufi na 2007 biso tolongwa na na bafere ba 98 oh là là si bando na bakola kuna tilo bomana pete balkabe yakini baleki kutu na sima botami na yebi kutu te toye kosola na bongo kande na kolibwe na yebi ke tokoma iti 19 maman c'est peut-être de pona balbani atikaka kuna non bao atikala ikuna ezalaki ka moko déjà sa balaki ya mwasi azali na ndako ne asazonga a grande sœur na biso ya mwasi ya Betty que je salue ya mi mususu ya mibal onga na la biso ona tshalo kwanga na lanzi ya bébé ye batikalaki ya Betty tango baye boye après babitumbana na babitumbana azwaki ye bakimaka ensemble baye que se retrouver à OK oui siko kuna moko na libuma mama moko ndi atikala mbali baza déjà grand garçon baki na kinbo kuma kina même oui tous ensemble on a bango ensemble ba mususu na batikala ka mwa bana o papa botaki peut-être libanda bona libota na bien mais moko kam batikala kuna moko mbali ya mbali silo bomona nete te mais to bengala
Facebook bozalaka Facebook tout le temps. bota idée omona te boya idée ezali donc nga vraiment mposa na ngai ezalaki ane oyo efali nakende me ya virus aye kobebisama satandaka te aya mama edérange ete bon aza déjà mokolo vraiment mokolo aza avi na ye bana na ye ozomona donc asa akoli aza esu moto akoloba te ke yaka boye donc oya na volonté na ye peut-être mais nga nde sikoyo nayokai vraiment mposa ya komona lisumboka na nga lisumboka na yo biso pasi na batano so ozalaki beta ya kotanga malonga baklasse na yo epasa en tout cas so na bi nazwaka ntango kotanga malonga non parce que difficulté ekotaki mama azali su na motu te difficulté vraiment ekotaki natanga lisu ya malonga te parce que nakutana na ku mosusu ya makasi na vi na nga te nabumba eza kati toyeba tozosola biso donc nabeta libaku avant quoi à l'âge de 16 ans j'étais engrossé quand on boit on a pêcheur ton non pêcheur t'es un diamantifère là oh là là ça a fait des chances c'est non azaki camarades nanga les garçons quand les tozana binogo to fandi to sololi c'était pareil non même pas moi je disais que so na obala vierge mais na bando bana obala te na za ma sœur wana ezalaki eloko nga banda okola nango yaki na ndeni kama wero mobali papa mwananga il m'a drogué adroganga ukutema makambo ebele na vie adroganga aviolenga mais ayebaka ezalaki ye moko te parce que cousine nanga mo ayebaki donc ye ayeba déjà mibali ye pas na posa nga mpe nakota na kati ya be wana mais siko basala ngo na ndenge mabe donc c'était une chose oyo ekomelanga kotroquer avioler kodévierger na zini si bosamba nyonso ozoyeba te nayebi elo te mais je voyais parce que misu nanga etikala boye nyonso ezosalema non même pas toi aussi bon niveau oelo nakimelako yango non même pas ezalaki eloko ya mabe okomela peut-être na vie nanga mais namona yango esu mabe te parce que je vois mon garçon aza déjà so moni na mandefu totambola botambo so okanisa mwasi na mobali félicitations je mon fils nabosana nyonso wana bato mosusu bakoma okorenouveler mpe ofundi ye non ekina okenda ngo kuna wana mboka oui na Kikwiti en tout cas mwana ngai ayebi papa na ye te ayebi ye te ayebi ye te donc ezalaki peut-être bon nasouffra na vie nanyokwama na ngai mais babi ke nyokwama nanu mpo lobi oyeba valeur ya bato eza nde donc nga mpe nayebaka valeur nde naza bo nayebi mpe ya valeur ya leketu nayebi valeur ya jita safi ke je sali jita safi napesi epe mbote en tout cas nayebi kopesa motu na motu nesikani epuis naza motema moto te nga ata likambo natala nanu namelaka ya solo moto na moto aya na ndenge amonela nga naza parfaite te naza motu na baerreur ebele na vie mais ekufeli te do nakochange se kokoyebisanga mpe kebende eloko osala mabe nakochange nanga soki elobi ke après okutana na président Caleb azwi ezalaki wana bi oti boye na Kikwiti okutana nde nauta Kikwiti bon na Kikwiti après un moment babanda osala babengani bamise ya bandundu nga mpe nakendai na tie kombo na tie mpe kombo na mikotisi nazali so na choix te nake mpe na mikotisi moi courageuse quoi na mikotisaki mpe nga wana mpe boya tolongo mpe na bandako toke quelque part wana Caleb juriste non wana Caleb nanu te wana nga eza na Kikwiti miso wana papa nga nde mutu na bimai nga nde mutu na yo bima biso bambisi Thompson mbokana na okenda te ya leketika entuba ve una bien ezalaka bien ezalaka mabe te tosaka bisika bakonzi bauta
batamayele baza mboka Yo na tanga moto kite seko. même si natangaki te me nakoma na mwa place na nganga moka oleki nga mayele te nayebisi Ngeke tu baba. ngeke tuba ve nge mutu ke tuba ve mumuka tuba Muntu ba ya. Ngeke tu anof na. donc mayele nzambe apesaka biso yango tobotama nango mpo mwana mosusu mpe akoza atangi baklasse me ana lelo te na Sagesse c'est quoi? voilà. Parce que après Miss après ndé beaucoup de Après non après wana na bandi pe akosala na komosa na bralima en tout cas na koma mona pande oyepe na ndako ta musu na chambre na kuti moi brique ya ba franc pétondi mo pe moi quelque part wana na koma kosala e mosiko na komo yaki na sombi biloko na fungoli boutique na nga na komo bunda na vie ya na mwana yo na bana na nga na koma kota mibali na za deux. Aïe, vous avez viol, mais vous avez viol. Il y a mis balise à mobile, libala. Oh. Ah, c'est une gombe. Tu as fait ça, Lika se fait ça ma part. Tout il est lourd, hein, na ma balle, ma casse se fait ça ma. Ah, donc voilà. Comment qui vous avez na bato ezalanga bilo à gravité les longs de ton commissaire en commis peut-être malonga mais à cette époque là na ko avec $100 oko bala mwasi mais nga siko ba pesanga dot te esalema dot te avant que tant to bandi na prédot mbamo bon moi ça m'a bota aussi maman un peu une femme donc c'était ça mais et kenda pe musika te pour makambo to ça na bomwana tozoe batelo ni to ça c'était ça mais na bota bana nga j'ai deux garçons. Mais naza oui, naza mama bani belé, so e nanda kunanga baza belé. Donc na bien mama ban. Pe sinon nga na beaucoup na nga. Voilà, merci notre tout bolanda kati na biso ya Belinda o tozo solani a na kati ya Congo Liziba TV. Toki plus masolo na ekadi na on se voit qu'il y a vraiment belé ya roloba mais tota la peta na biso mais l'essentiel comprendre kati ba vie o ya mena, baza ki drogué, ba viola ki papa mwana liboso. Papa maman qui a eu mal de solo na vraiment touché batou comment on est na mission de man je dois bien pour gérer parce que les amants zo bimé vraiment na kati ya motima parce que aya sans polémique tout le monde tout ce ça va tout battre la biso ni ba vie ya ba artiste na biso aya boти ba nemi baleni na ki kwiti ti ba ya comme ça moi brique ya franc na ba 50 francs 100 francs à l'époque ah c'est bien vraiment mais on est peut-être troublé tout na bo na pas tant zo passé o est que le choc ti le lo non nyo so neza choc si nyo so neza choc mais na minimisant parce que aujourd'hui quand je suis avec ma sœur là on dit maté qu'elle dans ça là c'est qu'elle a besoin non puis ça na bossa nyo mais na eza na una mutema ezali en tout cas mutema nanga eza deux fois naza so na vandi je pleure so Nathalie Vinanga Nathalie Kanzambo Adayo Samuel que je salue mon pasteur amona kinzamba bien Nathalie Vinanga bomwana balinga bo bomanga peut-être na zamba bon tata moi ça babominga te non wana tata moi c'était de pygmée ah bango bien na kati ya zamba bangande babonga ko pingo za violer wana na zai bebe na utubota makande mama boti na zamba ta ba viola kango oh dengi ya vraiment ya pikine non même pas nga pikine o ya mabe koma ebele na nzela pe ya bandeko na nzela famille ya baninga donc monika makambuka ndenge ezalaka makambo komela bato. Mais c'est qu'on peut dire que autoroza likamwana te o komela yo la tango na nzoto la vie continue. Lelo naza Belinda. Voilà, lelo za Belinda o samsana yo to di masolo ya Kabibi bibi to soto ki mo bien. C'est que ngata beta masolo ya Belinda c'est que ezala bien et c'est surtout ba côté la biso na kati ya Congo Liziba TV. Voilà, tous ce qu'on dit toujours biso na biso et toucher na ça dinga ba bien parce que la pe kati na nga ba kati ya lege chume. Yo pe nga jo ngonga penda na opozo bilo na tuna. Et ça va na petit kati euro na sisi appeler kati na tuna ga ba kati ya bato. Ah, zela. Linda l'autre bio actrice nene na mboka.
c'est pour la peine yo oza pour une bateau baza piler on va piler va pion va piler va o ba semi ah nga pesa pour ma français va piler bateau va semi groupe Sinar bon ça vraiment musala kitoko pour tous on matoyi baso utakino bandaki esa biso déjà mulai lo mun sabi ke be ndaza actrice amune ya mboka oyo so bandi théâtre na yo to zaka ezaki waki na nini parce que ne bi Sinar bon na 9 2000 na moto bele pa leka nga ba na 2000 na 9 yo kota kina nini nga kota na 2007 na fin en 2007 OK na fin 2007 na bendo kota banani ba Theresia ba Mama Deborah ba Caroline Bibi Sans, Mélina, Makuba Kuba, moi Emile Charlène aussi. Moulopo. En tout cas, nakuta ebango. C'était bien, bayamba bien. Oui, bayamba inga bien. Moi ni ezanga raté. Mutanyo kola inga ezaka Teresa. Oh, Teresa, changer que toi ni Teresa. Nalinga ke mingi ya ngana yebaza ba moni lelo. Anyokola kanga ya wana ate. Mina linga ke mingi yeta linga nga mingi donc wana yaya do mama kuluta bana nga voilà mama kuluta bana yo continue avec théâtre vous na bien au sepe au singa ki osa na kati ya groupe Sinar au sepe musa na yo et c'est bien mais déjà ba vous êtes Sinar et le rôle na yamba Theresia neto zo ke tsaka ton ata émission na Theresia très bien no linga ba tila biso image wana ke zonga juste après ça biso abaki mamba solo tu ya lokuta parce que ça mambeleka mais ninga tango bozoleka awa bozala bato yo ba témoignera ba lo bara fuma parce que comment Teresa za cofondatrice na France moi ça nani fondatrice ya ngwana kaka et tozonga juste après Katine président a changé tant pas fréquenté ba président ba groupe Msusu bakotiaki mayele mabe makasi po balingaki shit na ye meya comprena ete devos Katine on était Thérèse a un témoignage du président Caleb on lobby qui a changé affronté le président moi je suis victime du président Devos n'a pas savé ce que vous allez dire tout ça n'est pas bientôt là na aéro ngala bien monté hein ngala bien monté on a vu que mutu po a changer le baye moko ye mo soka lingo changer a changer ponga na kokomisa jamais yo koma malamu tango za mabe ngape kokomisa ngati kengana koma mabe tango ngana za malamu donc mutu pas changer comportement na e ezaka ye moko so zana ozano bien zano kabi pour mutu kwa webisa ile kitu bisabe ah boma barezi yo abo ma petit frère ngana ndeni barezi c'est mon petit frère yo tinda ngana boma barezi boma parce que ye mutu sa te comme pas n'a jamais na bomete pour Thérèse à cause de toi non en tout cas ngana ebiti Linda uzaka na salaire papa oui nazala na salaire si lelo pe nazana ngo quand même montant non musala ebeba te ya leketu oyebeba po ba futanga non mama biso tozalaki ko futama na sima ya ba sponsor tango ba sponsor bazate bon wana ba futa bino bozwa ozomona donc le théâtre est comme un cas normal comme partout. Voilà. Ouais, ça c'est vrai. Et comme un ils ont été au Calais ba olia biso mbongote. Azope sa biso kaka ndenge. Président Calais. Vraiment, merci beaucoup. Ouais, c'est mon père. Ils ont été qui azolia biso mbongo non. Ils ont kaka musala ngoma okende. Toujours kubara au cabo. Eh bien, on a un Caleb Mingi, un président Caleb Mingi. Mais c'est mon père. Pourquoi le président Caleb est tout ça? Le président Caleb pas confirme mon bébé, hein? Oh! Ok, mais ça papa nanga? Tony. Oui, ça papa nanga. Le président Caleb a confié ou tu as confié mon vote? Oh, a confié ngate pourquoi? S'il y a quelque chose à confier, même conseil. Belinda na sali bobe na ina sala boye. Te présent bongo te nanga na monto sala boye, est to sala. C'est mon papa. C'est normal. Belinda moni autrement peu boye, on zane boye miko. Hello te. Non, arrête. Mais j'ai dit non. Ponanga Caleb aza papa nanga. Lisola papa na mwana ezangati. Moi confiance pe moi peut-être papa za na moi likam confiance mon côté mo oh il faut Belinda.
ezanga te ezalaka parce que ayebi bana na ye ayebi Belinda ayebi Jita ayebi Dinana ayebi entendo ayebi mwana na mwana ayebi ke eloko so na bina so yango na Belinda c'est bon o so ina tâche so na bina sala yango na Jita c'est bon les attaches mon envoi pour ça peut bien à moi belle-sœur moi ouais c'est ouais ouais mais azamu tout pourquoi pas et so ayebi moi na yebite nalobi na yebiti en tout cas garçon a un garçon de problème hein alkilara ba problème na yebisa ke na boy mais aolinga ko la somme te pèse après zo so ani bana mbo akamuni no lukondi misanga na yebi anota oui moi ça président Caleb non oui bien na yebiti vous devez confiance mais nalobi na yebi oh so la no ali bana bon na yebi etikali anga kasi na ye ayebi oyana vraiment tu as vu so photo mo ezaki pe tu ezaki wa we miko expliquer biso pour tozonga juste après Katine Katine amoni faut désolé ka actrice na bino pe tanga komboni awa boni bino na très bien oui tu as des photos monsieur le qui demande beaucoup de photos de naie qui odo yo pe wana c'est ça qui va plus photo ezalaki anniversaire na ye 2019 2018 je pense 18 comment on a vu nous comment la photo na yo non tu as question non bon non tu n'as pas yara tu sais sur fait ça si on va dire invité là il a ma campagne ma karaoké moi ça qui on photo sur les caméras pour qu'absence ça Belinda on a fait son auto de patamita donc ngai faut kana zala réponds-moi non bato bazolanda ngai nakoyebisa bino ke Dina na sima sœur tu déjà sœur non Dina na sima sœur tant a fêté anniversaire na ye nga pe nazalaki na ba fête na nga mosusu oui petani na fête ya libala ya mwana pe camarade nanga honorable Nelly Mwinga oui nakendaki je vous dis la vérité j'ai des photos na la photo pardon tu sais mon Belinda c'est na ayai oui quoi affronter bino mbale trop na moninga no kosani ni quoi affronter on affrontement bon affronter donc tozalaki ensemble ni na mona ba photo je suis na beta pe tout on n'est pas deux amis c'est ma sœur tu sais nous allons trop bon ça ya vandi ovandi pendant ça ba ça va ça misika kuna zo misika yo ça pour ça kuna non azaka leki na biso azaka public mais comment on a bien nous a bien mais éviter on a déjà dans Dani oui attaque non que fait ta cousine sur anniversaire Dani na beta tatou dire na tabu sa caméra joue Afrique na tinda caméra zo ko nous bien na mona hotel yo bando lukanga non nazalaki te koko sa te mais nazalaki te comment on a liste na mona te oh yo kenda na hotala na kombo na liste mais non ngai en fait ali bosso organisaka au sali mama kamunio so ali bosso pe binga na kataka ah yo ko kataka na Dubai na Dubai wana siko ya Dina na nga nazalaki na bandundu na ba Congo nazali na kinite ozalaka te nazalaki te na yo ko na début c'est pour nazalaki te nazalaki na fête invitaka yo ndete ba invitanga te sikozo lingala na lobande pour ngande mutu naza awa nazo éclaircir bino que j'étais pas là complexe moninga boye complexe moninga te nazobanga te nakobanga ye te c'est ma soeur ya kobanga naobangi pourquoi ata ida oteyebi asunga yo bandako mosusu babi bafeni mosusu mpe afutela yo eza problème te bon
makamsu sozo bimisa na yebi yango tate te na yebi te atuka kala ngala yebi yango te pourquoi ça bon Amina yo anniversaire mais non ça que le comment on a rôle bon c'est quoi est dérangeant mais quand non oh tu te yebi afutelo banda kuma nyonso non dina na futelanga ndako te dina na futelanga ndako te Amina yo mo po tozala ba non tozala baninga tozala pe baninga oui avant peut-être on était trop proches toujours ensemble na minute oyo azana peut-être azana ba occupation na yenga pe naza ba occupation na ngai mais dernièrement na autre na weekend de star oui ayi abengisa yenga juste là ezate que soka na nini na anniversaire nazala ite ndeki ndeko kufi mam papa nazala ki na feti mususu abengisa ki yo siko bozo lingana ndima bilo ko de pani osala kenye undo ta répertoire ni kwa wana yebisa ki asani ni natala nini répertoire na ye ba vite zaki pwana mais non bon papa toza la clarté kamali eza ya clarté ngala ontala yumtolo te ngata na biso kabaza clarté na ya ki feti ya dinana te oui na ya ki te parce que ngamo ko pe na na feti nga jour toza ki dinana feta ki je crois vendredi non c'était vendredi ou ça message à fête yokana te répondre ayeba yoka zala nango etali yo la sanga message na tindela ba naza nango la kisa na boyi ote ngana la sanga et pourquoi nga nazala ina ye jour toza na tournage non non allez là ka notre aïe ninga osika sanga te po ya lingi na esute ya lingi mais ça problème te lingi so lingi te c'est muta za côté ninga pe na za côté na nga suka hello te okosi na cho suka feta lingi so feta nezo sinak mobimba biso zo pembe akiodo aposta kale non eza pe sinak mobimba te eza sinak mobimba te ata tango asala liboso tozala ka sinak mobimba te bazwaka quelques personnes mais oui nazala te eza problème te nga nazala yango siko na ina yebisa et pour la rapide moi ba message musu pe eza te kasi ezala nango po numéro pe na bando sa ya liboso yango te na osala sikoyo mais oui ba ba yebi la numéro na bando sa yango te kandi contrôle la téléphone nguningo zoka ngoni ni wa mutu moko ande ngeke problème oh ya solo ele quelque chose à problématique pardon kozo banga na odina na to yozo banga ikasi ngana banga na mokili oyo ngai na banga kaka nzala na nzambe monelo na banga na vie za ka nzala na nzambe odina nda yaki ya koti sina yona kale bongo ya yo firu mama kale yo kale yaka panda yezu ko benga na pota kuna kale banga Jacques qu'on a ça là on banal le jamais la fille papa jamais non Caleb aza papa mutunyoso aza ka dinana te aza privilégié moi na bino ba tout moni mais ça peut problème te o ko bota bana pe 10 moza mwana mo peut-être olinga makasi passe na moto dina na yana kata jamais ngai mutu tango dina na ye dina na za sinak de avanga est-ce que bike dina na za ki avanga yo bina avant non oui mais dina na za ki avanga na sinak matadi ezala matadi ezala dina na banda tourner avanga mais ngata ngo dina na zongi comme ngana zalaki ana tozalaki tozaba nyinga tozala ensemble ngaso na ke na matadi en fait bi ozori message au bon message changer pour numéro na bana za papa na tozalaki na ye na tournage na dina na tango ba bengi ngai po ifona ke matena yise ndo bi mimi so na tourner les lots des passe parce que nazo voyager lobby nazo kende wapi nazo kende matadi na libala ya ayokaki sikoya Belinda tana caméra koposa biso te bo nous voyons makambo ibisa biso so tant président kalba kanga na chambre bimba ya boyo kanzaki nzambe na kai mwa mbalo yoko ta ba via bato kwa songi en tout cas bon limitsale ke tchada oui na kolo baboy basani na mesa etutanaka banzungu pe etutanaka c'est normal. Moi, kozanga koyoka nezalaki entre nous, quand ndenge ezalaka en famille, mais tobongisa na biso en famille. Vous comprenez? Tobongisa ngo pe en famille et sila nango. Il y a plus rien ngana dinana.
Dina naza problème nanga tinga pe na problème na dina nate. Si j'ai un problème maintenant, je l'appelle à Oya. Soyez pas dans likambu à Obenganga na Koya. Vous comprendre. On a tous un problème na dina nate. Bien moi pour ça que j'ai fait c'est temps pour ça qu'il y a problème. Non. Bon, wana na ebi motema na été peut-être wana il faut botu na ye. Ce qui moi ko zala botu na ye peut-être pourquoi nga na zala na fetité. Mais nga na lobi onga na yebi. Ça ne te dérange pas comment j'ai beaucoup musique mon niveau vous êtes très proche puis n'avez émission Belinda Zap vous avez vous avez moi distance tout à suis pas naïe bon distance wana et boy na ngote ke oto soki ndenge ninga naza ba makam nanga nazo sala dina na pe akoma moi occupé na ndenge na etala distance toza place nga naza na place dina naza mais tokutanaka tobenganaka na bien défi des chances na scénar il y a pas de problème gloire à Dieu mais tout kaka gloire à Dieu gloire à Dieu ngazua nazaka fier na onga na zana na fundaka na poto comment na okefunde na poto na vandaka na poto na funde pa batu na poto boyaka dina na pona ebisanga te bosonga pe ba mekanga wani moto na tutana Calais, na ozone zo deuxième tour. Yara na kim poste. Ya kim. Oh, beta tumito. Te wana wa atuka bakambo lo balanga na yebi. Yebi no pete. Na yebi na nga. Ah, yoko yebi no pete. Atuka na yebi ngote. Uni kyodo. Abimi hein. Oui, abimi. Vous me stressez. Te na normal. Anormal. Esa inonde mamba kyodo. Ele mina ngakona kyodo. Ke sala inonde. Comment na kyodo ma debo. Vous savez dans la vie eza makamso comme la batu peut-être on dima kite ezala bongo yo sala on ndenge mususu mais memi yo pe na ndenge mususu. C'est une chose qui est arrivée. Nous bande kwa kyodo tolimbisi kyodo et tosengi na bino pe bolimbisa ye eza nango déjà eleki mabe mutunda salamu mabe salema mpona bambwate biso bato nde tosala mabe ta mosu ya kyodo eza oyo wana me bato mosu mpe basala mabe peut-être moko boya koleka oyo eza peut-être ebimi te ya ye peut-être totanga ngo kaka parce que ebimi. Donc vraiment mon frère courage eteika biso na ba ona no komeli bango te je pense que bateyami na ba OPC komela bango bateyami lisusu ye moko pe ateyami voilà. Merci une bonne réponse hein? On dit comme ça le français une bonne réponse merci na yo Belinda malgré ba question wana pour répondre te c'est na ozongi la hein te ozongi no te yo ba maison na fiti to ozongi ndenge et vous autres lamba ba bosa nyo so lamba ka so lamba ma copine te aliboso pe na lamba ta oh na lamba ta naza kutu na matanga lingine susu tete ko forcer ya solo ali mais qui camarade pe ba forcer en te ba forcer te ya même yo ndeto za boso lingi ya mwana tango mosu sere kaka bonde ko maman petite ta vie avec chaka saka basta no problème na muna na ngate o ma copine de ke ako tinika ba sila ba nani il faut chaque pété c'est normal vous chana raté camarade ya bomwana tango mosusu moi mbala on a kima kena kuna lingana nga kokoza ba émission na été pour problématique na ko comprendre moi mbala ko za problématique pour été vous avez bien vous avez quand même confier dans ma relation on mona wapi on dit maga relation okosi ozi wapi taka na biso Belinda biso eza mvuni wa shoka na monde artistique mvuni wa shoka Belinda eza biso na ba monde eza na mutu nini banda bali carrière no ti comme dilo mutu nini wa shoka yo
na oluka te ate amte bere ni osana kati ya monde oyo esenga osana ote me ka boye mpona sa oyo etiaka na motema fale pas amoni te bona ezali na bolamu osala bato miro buzoba oyo wana ezala na okoyisa bato yango nini non yango nauti oloba te soki moto asali mabe ngai nazala na yambi nafandisi so esengi ke nasoa na moto ngai azala mbangu nasanga na pardon ngai so namona ashoke motu nayaka mpenza mama limbisanga nayeba eteke ezalaki boye peut-être eza boye te eza boye nazala bongo so nayokisi mpe ya motu mpasi napusanaka vere bosiko ebakanga bina chambre mpona nzima boyokana te boyokanga pe te jour leki ti ozalaka te nango ayebiso makambo nyonso ngai makambo ya chambre te yoka te bilobela oui bakanga biso na chambre ezalaki façon tosolola parce que tosololaka te jour wana te tosololaka kaka sikoki tadi ke tosolola te tozalaki ya biso mibale non tozalaki ya biso mibale otanga na biloko otanga na biloko otyana te non même pas tosololaka mais t'as beaucoup aidé non tosololaka aidé au mingi toyedana oui siko pourquoi yo oza na besoin na ndima oyo yo ozoloba oyo peut-être 2 mois osala sans payer na ndako nga na nasala 2 mois te na ndako saki nafuta ndako mais dina bazala moto aparticipe na kofuta loyer non nano ekomelanga te mais bilamba na ebele pa kabela yaya nga na dina na tolata na bilamba te tozala ke peut-être ye akozala eloko mbuta mosu batindeli ye ekoki ye te nga nazwi nga mpe non nga mpe soki elamba ye ekoki nga te napesi ye mais c'est ça nakosi siko ozondima te pourquoi il y a des gens qui ont fait oh là je vois regarde Nana dis à ta fille moi je suis prête ça théâtre mais c'est bien comment t'as trouvé cette émission Kati problématique les questions problématique problématique oui je mais nalingaka ngo déjà enakima ngo nde pas chose grave combien d'années d'abord na Sinark 13 ans 13 ans félicitations félicitations ok le but au monde banzonzing peu comme kota c'est bien mais vas à 10% non pas président Kalai te nga bazwa te ngai président lobaka boui pona obanda nzonzi il faut lekisa 5 ans lokwa na sina lekisa na nga 5 ans nanga nazali suna problème te voilà merci nasala nzonzi air nyonso nalingi naza problème te ata so abengi nga oza pi naza na tournage eloba eloko te parce que ye moko aza na posa tozala bien fungolela biso pe bandi quelques dédicaces notre bataille pe mon gentil na président Kalai. Merci beaucoup à mon président que j'appelle toujours Daddy. Moutou ya ordinateur papa nanga. Papa Oasala Kilelo Naza Belinda Naïban na bamboko na chama kolote. Je suis vraiment reconnaissante parce que vous avez papa malam. Okangela rabana na yo lipambolite. O mema biso na bamboka mususu peut-être nga moko na makanisi na nga na kokai kozala na posa okete idée pe okete mais à travers yo na kenda bamboka ana vraiment papa coup de chapeau à toi nzamba pesa mikolo ebele na se na moi oyo makasi pe ebele okoba osala bolamu ndenge osalela pe nga bolamu sala pe na bamosusu ndenge ozalaka toujours na pesi mbote na ngai na Elsa Mangasa NG. Donc moi c'est bata NG abenga mbale NG donc Elsa Mangasa moi c'est papa Gis Lutadila NG donc mbote na yo
napesi Falon Mabombote Sevene Yaïsa mbote na ngai epai ya mama Emily Ali na New York. Napesi mbote na ma copine de Kati honorable Nelly Mwinga. Donc moi si moko so asali bolamu te pa batu azala na kimia te. À toi mon petit frère de cœur, yanga moko Barezi Baza. Ya mikolo nyonso ya tout le temps, en tout cas soka yoki mungunga ya anete azanga ane kimia. Donc merci na bana nanga Jita Safi, merci à toi ma copine otozara nawe ezala butu moi ezala tozangi tozala kakazala kaka. Donc je dis merci à toi. Merci à Nasinak Mobimba. Sinak Mobimba boza tellement belé. Nzambe apambola bino. Nzamba sale la bino bola mobile. Merci pena ba balinga ngati. Ngalinga bino. Donc ba fan na nganyonso na pesi bino merci. Ya mingi na biki bokozwa tana bino. Ya kotala ngai bokozwa tana bino akofanda bisika bozana ba mokili poto par-ci par-là. Na biki bokozwa vraiment ba temps na bino. En tout cas, nzamba pambola bino. Merci à mon pasteur Dayo Samuel de Longona Mama Joyce. Nzambe apambola bino na bola munyesu bo sala pona bino. Biso ba oya bino. Merci. Merci beaucoup. Merci à tout pour la biso na kati ya Congo Liziba TV. Merci aussi à mon papa Paul Fiki pour FBT Misalande. Nous avons pour sala pona premier fils na yo. Ndenge ya biso ba YouTuber quoi. Na biso mbiso zali toujours na biso to lingaka yo Nzambe abatela yo oza toujours makasi apesa yo ebele papa Paul Fiki pour FBT Misalande na monite na minute